Akoko kanga mabala ya bana na eti ozandoki yo yo za pastor te pastor adenge nini wana pastor adenge nini pan oh no de Jesus pan yo tell me la elogina regard moi ici yo olobio za pastor ya wapi ya monde nini. Ngai, je m'appartiens à la monde des lumières de Jésus-Christ de Nazareth. Yo, où tu monde nini? Hein? Parle au nom de Jésus. Mais c'est qu'on a mot où tu m'as dit. On peut qu'on ait été. N'a qu'un gué à notage. N'a même si Michel n'a yo. Yo, au saline n'a pas go. Et dis-moi, nani zambé n'a yo. Qui est ton Dieu? Au salé la canani. Parle, au salé la canani. Au salé la canani. Au salé la canani. Au salé la gege, hein? Gege de Zambenayo. Yo salé la gege. Hein? Depuis quand? Depuis quand? Papa, Simba Moutou, yo tika kuna. Voilà. Yo sale ka gege? Depuis 2012. Ozo sale la gege. Nangona lobi yo za pasteur te. Pasteur normal. Ako kanga mabala ya bana na ye ya bolimo te. O kangi pona nene? O kangi pona nini? Mashallah bayate na libere li bala mabala na bino. Wit mutu abalite. Ozo muna mokilia? Au nom de Jésus. Libère! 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 Na kombo na Yesu Masiya. Ashaba da bayate. Ekele depuis 2012. Yo koti na alliance na zambe wana zambe na bino wana gege eh
Le dio fut mal. Hein? Nani abengana ka ngai yo bengana ka na bengana ka bango yo sale lokote bakoyina ye asale lokote bakoyina ye kaka boy pamba kaka pamba yo ndio zo sala ngo ngai yo pasto zana mboka nini oza wapi so ngai sasa yo lobi Zambe na yo yo zamu sali ya gege. Hein? Olobi zamu sali ya gege. Hein? Hein? Kutika na kiende. Na kutika yote lelo sambwe. Le. Olobi nini? Bibi mission na. Na bibi mission na yo. Okay, dis-moi mission na yo eza nini? Mwana balate. Bongo oyo. Oyo. Oyo ndeko na yo tala tala oyo ndeko babalate ta kumba misura yo au nom de Jésus babalate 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 boko yo nani azana ni pona yo ndeko la ye no ndeko na yo te azana ndeko na yo ndeko la ye mama mutu oyo azana ni pona yo azana ndeko na yo Loba makasi. Ndeko nangai. Me alobi ozande ko. Oyo azande ko na yote. Eh? Bana langai. Bana langai eglise. Ah! Basa bandeko. Bana na yo ye eglise. Nakangi bango. Okangi bango. Ata basa. So omonike. Omoni. Omonike mutu azoloba awa ezayete. Hein? Alba kangibino boza bana na ye ya eglise as a pasteur ye zambe na ye gege oyoki yango voilà yo zaba boza ba fidèle boza witch bobalite mission na yo baby ok dis-moi numéro 1 mission na yo numéro 1 ya liboso ezani mission ya liboso ezani ni babalate bamona bolamute bakende libosote troisième quatrième babotate quatrième ok cinquième basalate basalate sixième baprostérité bien sûr septième blocage blocage baboya bango ça c'est huitième neuvième So you so wanna mission na yo. Okay. Etual na bango iza wapi? Etual na bango. Na bango musika. Wapi? Wapi? Na bango musika. Baza etual makasi. Obomba etual na bango musika. Ela bomba baza teti. Yoka nga, yoka. Yoka, omoninga e. Naza pastor aussi mais Yesu Masia nde mokonzi nangai Yesu Masia nde mokonzi nangai yo dis-moi encore nani mokonzi na yo gege ok oyoki ango mama maya neme ye neme ye ilonga nanga Seigneur Yesu Masia ilonga nanga Seigneur mwana na zambe natalelio Yesu ilonga nanga natalelio Yesu ilonga nanga Elonga nanga Seyo Yesu Masia
elonga nanga seyo mwana na zame natalelio Yesu elonga nanga natalelio Yesu elonga nanga o makasi nanga Seyo Yesu Masia makasi nanga Seyo mwana nazame natalelio Yesu elonga nanga natalelio yawe Yesu elonga nanga tatu Pasteur akangi mabala ya bana na ye ya molimo baza wit pasteur abala babala kate ba obotate ba prosperete ba otelengana me aza pasteur e na tunie eglise na ye za wapi alobina kisasa na obi sikoyo oza pasteur te nga izambe na nga Yesu Masia yo zambe na yo nani alobi gege Nazo ebisa ya zola ezinga gege. So c'est pas tout le monde batu bazo baby za biso bango wana. Bakuba opakula pasteur parce non, tout le monde a la tie loko eza pasteur te. Il y a des faux pour ba baby ça ba vrai. C'est ça. Zambe asunga bana nzambe baso sola makamwa. C'est ça. Masho pa le kalusa patala mayate. Yoka. Parce que au baby si vie ya batu. Na kati yo jugement ya liwa. Na lobi au nom de Jésus. Na kati yo jugement ya liwa. Na lobi mabele yo zame na nga sala. E fungola monoko emela yo. Pardon. Emela yo. Au nom de Jésus. Yes. Mabele yo zame na nga sala. Na fungoli libala la. O fungoli libala la mango. Ya Yesu mote bango yonso. Bangoyoso. O fungoli bangoyoso. Ba misala. Ba komera bango. Ba komera bango la misala. Okay. Na musala yo ndio kangi yonso. Eh, yo. So fungola musala. Fungola libala. Mabota na bango. Ba kotelenga na lisusu te. Na fungoli Dios. Bangoyoso. O fungoli. Na fungoli. Na yala bango la fongoli hasta le lokote ba benga de la musala na fongoli ba kobenga ye yo hein na kati yo jugement ya liwa lelo na kombo na Yesu Masia la Bible dit Yesu alobi toko juger mokili toko juger ba ange Yo na kati yo jugement ya liwa mabele e fungola monoko e mela yo on dege meli datam na abiram e mela yo dege meli ananias na sapira mabele e fungola monoko e mela yo yes okay hein? C'est fini hein okay Est-ce que tu as dit que tu as dit que Ma chérie, bébé, Maman, est-ce que tu sais ce qui vient? Jesus. Jesus. Alléluia. Jesus. Jésus. Jésus, Jésus.
Fire in the name of Jesus. Akataga yatagabaya. Mama, comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Hein? Christelle. Ok, maman Christelle. Zame nanga kangolio ce matin. Oyoki? Hein? Oyoki, hein? Akangoli libota na yo, akangoli yo nabande konayo. Zame nanga kangoli yo lelo. Lelo, c'est ton jour de délivrance. C'est ton jour. Mutu akangi mabala na bino, jugement ese koi li kolonae. Na kombo na Yesu.